na minute oyo moto akangi eza JB, parce que JB abeti musique, veut dire azwaki temps, azwaki temps, atielaki yango mayele. Donc azwi temps, atie mayele ya koprépare eloko na ye. Yango bomoni Papa Chéri astope makambo nyonso tu mpo azwa temps ya kosala makambo na ye, mpo ntango akobwaka album oyo, ezala ke album ekopesa disque d'or. Donc ntango Papa Chéri azofanda, abi osala esu miziki te, toyebi deya ke balle de match eza wana sur le terrain, oyo epesi disque d'or, oyo epesi makambo nyonso tu. Yango tooloba, tozala vraiment sérieux, tosala makambo kaka te mpo tosala tona mitema mabe. Non, tosala mpe makambo ke mpo toza mitema malamu. So tolobi vraiment na minute oyo, na ndenge ya Kinshasa, na minute oyo, na ndenge ya communauté na ngai, musicien nini oyo aleki JB aza te. Tozala clair, na minute oyo musicien aleki JB aza te. Mpo bino monso bokoti YouTube, bomona bapapa bakomi kipelekese, mutu to akomi kipelekese na kati ya YouTube. Pourquoi? Parce que JB atie balle de match na terrain. Donc na minute oso toyebi, tosala na JB ye moko. JB asali nini? Parce que JB, makambo ya bato akɔtaka te, atalaka mingi, asekaka na ye, asekaka, abetaka bakara, azalaka play, azalaka humble, asololaka bien. Mpo so tobi totiana bamusicien patron, JB aza parmi bamusicien patron. JB aza patron, un patron qui se respecte, un patron atambolaka mingi te, un patron oyo azwaka temps mingi ozala makambo ya baprivé, ya baprivé. Eza JB. J'espère que kota JB tocomprendre. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification, car cela va vous permettre de ne plus manquer à nos prochaines vidéos. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. C'est bien moi, votre humble servante. Oyo naye lisusu liboso bandako na bino, naye lisusu liboso bafone na bino, po te bakobetisa na bino lisusu masolo sur notre analyse plus plus. Oyo toyaka bongo mpona kosala baanalyse na biso. Balobi yo oyo otalinga mbala moko, s'abonner nanu, koti nanu os'abonner mpona prochaine émission na biso oyo rate te. Alors nazobenga nanu, nazobenga nanu bavrai vrai. Donc oyo oyebi koza vrai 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 ya BCBG, bakiti yango wana tie liboso, bosala nini? Bofanda mpo tolingi tosolola. Naobenga bavrai vrai vrai ya JB, tika na mambo osala, yaka fanda tosolola, mpo makambo ese nini, makambo eye tobeta nao masolo, tosolola nao mokie sur BCBG, tobeta masolo ya Papa Chéri, parce que bato mingi nde baza bongo, baoyeba mais baosala semblant dire baoyeba te. Babi soki lelo makambo na 2023, c'est JB Mpiana. J'espère que bofandi wana, hein? Ok, bofandi bino nyonso, bokoki vedi. Naobenga bino Océan Bleu, zwaki tifanda. Naobenga bino tu badanseuse ya BCBG, bozwa bakiti yango wana, bofanda. Bamisia BCBG boya, bamenoma na BCBG boya, bofanda. Bafanatike ya Papa Chéri boya, bofanda, mpo tolingi tosolola na botango na oleka na oloba o alobaki nini na ye na katikati te. Nalingi tozala biso tu même moral, toke nzela mona bino. J'espère que bofandi bino nyonso. Veut dire na ye na tosolola mokie. So tosolola, toloba nini? Toloba mpo na JB, parce que album balle de match bina file, veut dire balobi ekangi, epesi makambo. Tala na décembre, le 24 décembre, ezali na bato mosusu batiaki mpe deya biloko na bango, mais JB mpe ayaki mbala moko, akoti, azwi mpe eloko na ye, atie. JB asalaka lisusu vraiment trop te réseaux sociaux, akanga bamakambo wana nyonso tu. Mais bino mo bokende nanu, boki bobeta nanu JB Mpiana, botala na YouTube na ye aza na combien d'abonnés oyo bakoti kaka na écart même pas un mois, parce que depuis album balle de match ebimi na ekokisi un mois te. Je m'excuse, bokende kotala combien de personnes oyo bas'abonner déjà kuna. Et puis bobanda okota, ntango boyoka miziki, botala miziki moko, bozotala kaka titre moko epesi combien de vues, pour dire que JB aza makambo. JB a mokolo, mokolo ayebaka makambo osala, a mokolo ayebaka makambo azosala. Bato baba JB asila, bato balobi makambo ebele mpa JB, JB akoka lisusu te, JB osala omo te. Mais so nga Solange na oyebisa bino sikoyo ke JB asila te, azwaki temps mpo JB aza makambo. Et puis JB azopesa makambo. Bafidèle tu ya BCBG. Papa Chéri azali na poto, bolandaki ye na baémission asalaki ndenge nini, aexplikaki. Lelo moto na moto akozwa na ndenge na ye oyo akozwa yango. Osali mpe analyse na yo ndenge mpe na osala nga na ndenge na eyesengage kaka yo na ndenge analyse na osala. Mais biso awa mpona BCBG, j'espère que toa même moral, tosala baanalyse oyo na mitu na biso eyekende nde moko, eyekende nde moko. Toyebi très bien que JB asila te. Toyebi très bien que na minute oyo so moto akangi eza JB wana. Kutu ya okosa te, so na minute oyo moto akangi eza JB, parce que JB abeti musique, veut dire azwaki temps, azwaki temps, atielaki yango mayele. Donc azwi temps, atie mayele ya koprépare eloko na ye. Yango bomoni Papa Chéri astope makambo nyonso tu mpo azwa temps ya kosala makambo na ye, mpo ntango akobwaka album oyo ezala ke album ekopesa disque d'or. Donc to Papa Chéri azofanda, abi osala esu miziki te. Toyebi deya ke balle de match eza wana sur le terrain, oyo epesi disque d'or, oyo epesi makambo nyonso tu. Mpo programme ya baconcert ya Papa Chéri déjà, ndenge alobaki, ntango azozonga déjà kit, barépétition ezobanda. Yo oyo obande koloba oza na kini ke mikolo barépétition JB ebetama, esalama lisusu te. JB déjà azongeli barépétition na ye kaka na programme na bango ndenge ezalaka na semaine. Et puis JB azongeli baconcert na ye ya chaque dimanche, parce que apemaki, azwaki na temps ya koraisonne nini na kosala, mpo amonaki bato bazalaki ebele, amoni ke bana mpe baza ebele. Afandaki na tant que mokolo azongi nsima atala terrain. Mais sikoyo ndenge JB abimi bo mpona olobaka ndenge abimi eza mpona ozonga nsima te, oke liboso. Alors bino baoyo boa na nzela, bose préparer, parce que JB aza de wana, atelemi mabe. JB aza wana, atelemi mabe. Apesaki, botalaki na baémission ndenge nini alobaki ke oyo bato balobaka par rapport na ye, ayoka yango, mais azwaki temps korépondre bato te, azwaki temps kolanda te ke non, oyo alobi, oyo asali, non. Azwaki temps ya kofanda, ya kobeta kara mpo araisonne, ayebi oyo azosala. Mpo lelo JB apesa makambo ndenge JB apesi makambo bongo. J'espère ke bana BCBG bocomprendre nga mpo tookende malamu. So mpena bokoti, bandi kotala badisque ya JB nyonso, to tous les chansons, bachanson to etalama lelo awa na Afrique du Sud. Donc tous les bars, soko okei, oyokaka balle de match. Donc na minute oyo na Afrique du Sud, balle de match ezobeta na ndenge ya kindoki na nzela, tout place, tout bacongolais bazalaka, balle de match ezobeta. Mpona olobake awa biso na Afrique du Sud tondimi ke balle de match ekangi makambo, rien à dire. Donc ya oloba eza te, ya osamba eza te, mais ngai naza koexpliquer bino kaka bocomprendre ndeni awa na Afrique du Sud makambo etambola. Ke na minute oyo sans JB, mawa plein. Ke na minute oyo na bar, donc so moto akoti, azosenga kaka balle de match. Et puis banzembo tout correct, kano mabanga JB ekoti kitoko, JB ayebi banzembo na ye bien, et puis bavoix tout, donc eke vraiment normal, sans problème, eke mbala moko normal, sans problème. Sikoyo mabe na biso bacongolais eza nini? Bozwaka to félicité bato te. Totika nao bakanda oyo aza problème na JB, mpo JB akotela ye kingani, ya sepela ye te. Totika nanu oyo aza na kanda lokola Wenge bazonganaki bango tu balimbonda bauta ye mpo to basangani. Tolongwa no eloko wana, totya nao JB, totya nao JB no ye moko vraiment. JB na mi, donc na miniti oso toyebi, totya nao na JB ye moko. JB asali nini? Parce que JB, makambo ya bato akɔtaka te, atalaka mingi, asekaka na ye, asekaka, abetaka bakara, azalaka play, azalaka humble, asololaka bien. Mpo so tobi totyana bamusicien patron, JB aza parmi bamusicien patron. JB aza patron, un patron qui se respecte, un patron atambolaka mingi te, un patron oyo azwaka temps mingi ozala makambo ya baprivé, ya baprivé eza JB. J'espère que kota JB tocomprendre ke JB na minute oyo ana problème ya bato te. Yo oyo ozotala keno ozomona ke JB abeti miziki bien te, wana eza kosengage kaka yo. Mais bamenoma na JB, biso bato oyo totala, tomoni ke JB asali makambo nyonso tout bien. Et puis toye lisusu na nzembo ya Zulema. Balobi ke Zulema ayembi nzembo. Na kati ya nzembo Zulema ayembi, alobi ase baparole na kati, alobi ke avoyage na famille na kati ya mai, bato ezindi na mama bokilo na mwasi na bana, akosauve nani? Kaka na même eloko wana Zulema alobi, musicien na biso mpe moko ye mpe ayembaki, ye mpe atiaki nini wana na kati, atiaki mpe slogan wana na kati ya nzembo wana. Mais tozala non sérieux, soki JB abimisi disque na 2023, na 2023 awa, pour dire ke abanda koprépare yango depuis longtemps. Kotala musique ya JB elakisi te ke JB aprépare encore dans 2 ans. Non, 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 non. Donc JB azwaki vraiment temps ya koprépare. Ntango bato bazoloba, ye azoprépare. Ntango bato bazoloba boye, bato bazoseka ye, ye atiaki mayele na ye na kati ya mosala azosala, parce que aza kotala, aza kotala ndeni YouTube etambola, aotala ndeni bamusicien mosusu baobeta, aotala ndeni bamusicien mosusu badisque ezobima. Alors azwaki vraiment temps na ye, plus de 5 ans comme ça. JB mpenza afandi, atiaki mayele ya koprépare album na ye ti lelo album ebimi. So tolobi sikoyo, totala, est ce que slogan wana oyo batie Zulema azwi yango kaka kuna kota musicien wana, to eza déjà eloko oyo bango basala deya na kati na vie? Eza te kaka te ke nyonso ota mosusu eloko ebimi, mutu moko bo atiaki yango nde elobi ke ya ye. Non, peut-être oyo wana abimisaki yango kala, mais lokola ezwaki na temps ya kobima te, eloko wana esani ekangami, ebimi te. Parce que so mpe slogan na elobama mpe déjà ka tomona baadage yango, bato batia yango na badessin animé, bato babeta yango bahistoire, bato ezindi na sofe na moto, oyokango kutu kala. Mais eloko ya bongo vraiment, est ce que bato bakoki bando fana bosala analyse ke Zulema ayibi eloko ya bato? Non, eza sens te. Donc Congolais azalaka place moko bo alingaka koluka kaka makambo kote makambo eza te. Ti botali musique, donc tellement booluka badéfaut, booluka baerreur kota JB, lokola bomona te yango, boyemba mona eloko wana Zulema ayibi eloni oyibi eza wana. Vraiment, e bandeko na nga bacongolais, e mo mpe toraisonna bien, e mo toraisonna bien. Soki bato bazosala makambo na bango malamu, tosepela ke JB abeti yango. Toloba, tozala vraiment sérieux, tosala makambo kaka te mpo tosala tona mitema mabe. Non, tosala mpe makambo ke mpo toza mitema malamu. So tolobi vraiment na minute oyo, na ndenge ya Kinshasa, na minute oyo, na ndenge ya communauté na ngai, musicien nini oyo aleki JB? Aza te. Tozala clair, na minute oyo musicien aleki JB aza te. Mpo bino moko bokoti YouTube, bomona bapapa bakomi kipelekese, mutu to akomi kipelekese na kati ya YouTube. Pourquoi? Parce que JB atie balle de match na terrain. Eloko na osenga kaka na bamenomani ya BCBG, babino baoyo bolingaka BCBG, bocontinue toujours kosoutenir JB Mpiana, bocontinue toujours kosoutenir BCBG, parce que wana eza mouvement na bino, wana eza vraiment mouvement na bino. Bisika oyo bofandaka, bisika oyo moral ezalaka moko, bisika oyo bana na ye moko président, bato tu botana JB banda azala na bato na ye, omona bango to bamosaka bazalaka wana, bakendaka place te. Nde lakisaka moto azalaka malamu, moto ayebi kofanda na bato eza JB. Bota bavie na biso nyonso bazalaka wana pembeni na JB, bamusicien JB bazalaka wana, babougeaka te, bafanda na bango toujours, esprit ya BCBG na kati ya mouvement. Alors napesi merci na bana BCBG tout, napesi merci na ye moko de la patrie ya Salvatora, papa chéri, bambote no bisika ozali. Et puis napesi mbote na BCBG mobimba, napesi mbote na bato nyonso tu oyo bolingaka BCBG, surtout mingi bafana, bafana BCBG. Et tolobi le 25, vraiment le 25, balobi kuna ça se passe en français, ici ça se passe en anglais, hein? Babi avec ye moko Vincent Omokoko, toza toujours wana mpona koyamba roi ya sika abotami, hein? Vincent Onokoko, tokoyamba yo toujours le 25 décembre et le 25 janvier. Biso ya tomela kuna mpe bokomela. Vraiment bambote na famille Onokoko mobimba, napesi bambote na bato nyonso tu bolingaka Kin France, bambote na bino. Kin France Télévision. Nde makambo. Mosala nde makambo. Pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification, car cela va vous permettre de ne plus manquer à nos prochaines vidéos.